Equateur Tchamu Hila Yesu Nkolo Abalene mbisa monene eleki bambisi nyonso na ebale. Wana ekulusu bongo oyo nini oyo okota awa nini Nazosala nano ete nano projet na projet ya nini explike yo kala te ozalaka projet kaka projet oyo namoni ezala ya mabe po awa yo otie ekulusu awa mpe namoni oti lokola tombo moko bakundaka moto boye te ati kuruze na tombo eza kaka ba eh, nakoexplike yo ngai nalingi makambo wana na liboso ya lopango na lopango te oyo eza baponze ya mabe ngai nalingi yango te wana ejo oluka te bato bakufa yo odinkisi eh? lisopo te nkuwela te eh? eh? mama oteya obota nde elima nani oyo akolinga akunda elima sika mwana wana ndenge biso tobota petit dise na bato bajo otolaka ye toza kisimba oza mm, mm, e, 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 etelenge oza ikunduki oza mm, emolo biso tobwaki ye aza mwana na biso ngai moko nalingaka ye abe bongo mama oyo aboti to tata oyo aboti mwana na ye abwakaka ye te mpe aboyaka ye te ngai na deside boye nazokunga nakomokolo bolole mm. na nsima na bato ya kanda baye kobetela ngai mano wapi babomi na bato mpo babengaka ye ndoki eh, bakoki kobimisa mpe ndoki esika moko boye ngai na kosepela te yango nalingi nasala nano tombo. Batimola libulu moko awa, tala lelo ngai nakufi na ngai. Bahamikunda ata kakata lopango te, bakundi na bango ye. Yo oza moto mabe, Nzambe lisoko te, yo oza moto mabe. Oyo tozalaka wana. Anga Nzambe, lokola nga moto nazanga bapara Nzambe. Mama kowuta mpe papa leo to leo ayaya mono Nzambe nani kwamukumbaki na yaya mono. Yani? Bebe dize? Likambo nini? Mama mpango mwana nasusu te. Eh? Natuni yo ozolela nini? Mama, nayoki basangola ndele bakomotiemela nga deja libulu tandis ke nga na nakufi te. Batiela yo libulu na nani? Tema na otakende. Tema. Ngai moko nazala na bomoi. Petit dize nayebisi yo moto oyo akosala yo mabe mo azala na ye. Eyali te mpo ngai moko mele na yo nazali. Batima yo libulu nano okufi te. Kota kuna. Kuna deja siko bapa deja basala deja bapa. Bakota nano na lopango. Boni ngai nabwaki yo na ndenge oyo oza mabe na ndenge otengama na ndenge nzambe asala yo emolo ngai nabwaki yo te moto ya mokili aya koyokisa yo mpasi ani. Po tosala tombo ya bien, il faut tosala yango au mieux na milieu awa. Milieu ya katikati eza na mokusi okobomba te sika moko ata place moko te lokola mwa. Ah oui, nakosala. Mpo nabengaki deja nani, mama Ladi, mama Ladi oyo ya Dubai ya restaurant Mabeya. Restaurant Mabeya. Oyo ya Dubai be mama Ladi bango na ba Oscar. Akenda sango. Mama Ladi, mais yo soki olingi olia malamu fo restaurant Mabeya na Dubai. Nde nabengaki ba Oscar na ba Eric. Oscar. Oscar na Eric Aigle nde babelanga bapesanga maloko moko boye nalingi ole na Aigle de Turquie. Ye siko Aigle ya Dubai. Ya Dubai. Eloko na dépense yango namoni te nasala mwa eloko moko bopumba te esunga ngai nde nabongo mpo balelasi butike balingaki te basunga likambo yango badudu bololo basanga litulo bayi te basunga likambo yango mpo ekende malamu ndomoni na mwa eloko nazwi nabengaka mpo ozwa osala etide. Donc bango bandimi yo mpenza oboma mwana yo oboti mpo na ndenge oboteli ye wana? Te, naboma te, mais nayesi Okunde kaka vivant. Nabongisela ye nzela. Omonaka ndenge kaka mpe te babongisela bana mpe nzela. Nzela, ok. Ozwi okoti ye po pasi ya te ngai moko asala libulu ata na ba 3 heures moko boye nakotisi ye na yo ngai na yo okotisi okundi kaka esi na ye moto okosala ngai te osala yango te. Tokotisi yesu na libulu. Ye moto okosala yango te ndenge nde mpo na bongo. Ome biso ngai nakotisaka wi na ndimi nakotisaka bato na mabulu, nakotisaka ebembe oyo moto akotala nakotisa ye na libulu. Te, ngai nalingi yoka ngai nalingi nini? Eh, olingi nini? Yoka libenga mayo ngai nalingi nini? Nalingi boye oyeka kolela ngai mwana ngai na nsima na ngai ata elo naza te oma ngai moko nakunda ye natimoli libulu wana profondeur oyo kokunda ape nabengi kaka ye napesi yo moko bato oza kati moko boye okangi ye oye okotisi ye yo moko ozipi otie Soki nsima. opesaka mbongo ya bien. Napesa mbongo. Ok. Oluka kaka esika kaka oyo okunda ye ye oyo nalingi yo moko yo moko oboma ye. Soki te bakundeli ngai na nsima o bakundelaki ye mwana te fama ngai moko naboti ngai moko nakundi ye mote ngai te nakufi na ngai mesi nakunda ye te na ndenge moko mana bata ba mètre 50. Yo obomaka bato na nini? Yo obomaka bato na nini? Ngai nano boma motu te. Oboma nano te? Te, nano boma te. Obomaka liboso oboma nde. Naotalaka mbongo opesaka, soki mbongo ya bien moto liboso na Oboma ye. ye. Oboma ye soki bayeli yo mbongo oboma ata ministre moko okoboma ye. Surtout baministre oyo bazonyokola peuple. Oboma ye. Nakoboma bango soki bopie mbongo ya bien, bolobi na ngai ministre boma ye, nakoboma ye mpo bazonyokola peuple. Soki bayeli yo mbongo ata pasteur moko boye oboma ye. Mais mabala ezobalama ebalami samedi oyo, samedi oyo ekufi likolo ya bapasteur mosusu. Maboko oyo bozotia bato babalana, yo pasteur otonda bakisi otie libala ya bato liboko, bozozela nini? Balobi odone seconda mabala ezokufa, mabala ezokota batrouble, mwasi anganyake azobota te, mobali azo maboko oyo bapasteur bazotia bato, nakoboma bango. Soki babi te modelo mbongo oboma nganga bango oyo oboma bango. Nakoboma bango. Banganga baza bacharlatan. Eza na maître moko, eza Jésus Christ. Nganga aza charlatan, bazokosa bato mpo bazwa bato bambongo, nakoboma bango. Sikoyo oyo olobi wana bike basoda bazali. Nakoboma mpe na basoda. Ah. Na bamboka ya mindele ezalaka soki omoni policier osepeli mpo aprotege nzela na yo. Ah. ah, biso soki omoni policier ozwi nano telefone okoti yango na kati ya ozwi telefone obomi mosika. Eh, Nabomi yango mosika mpo nini? Namoni policier olie nasepelaka policier abatela ngai. Nazosala tombo ya mwana oyo ya yo, soki opesi nga mbongo malamu naboma ye, nakoboma na ye. Oboma nani? Yango mwana na ngai nakuti ye na baku na jo olelaka jo elaka te, balingi baboma ye. Yo na moto oyo komplo ya moto oyo atia matama lokola bebe siki na matama ya sokola mpo poze mpo boboma ya ngai bebe dise. Yo osaka mosala te. Tuna papa, tuna papa ngai. Yo mosala na bino eza kuna na cimetière oyo eza lopango na ngai, lopango ya moto mpe batu yo katukatu katukatu. Yo oye awa awa nini? Esika lopango ya edi na bala, esika bakundaka ye, natuna yo nanu. Ngai natombote, yo obenga moto mpana mwana na ngai, yo obenga ye. Mwana ngai na yo bafinga yo. Sikolingo oboma ye mpona nini? Kuna na kimia. Yo nano omona te bato oyo mpe asali mbongo mpe asungi mokili, bato oyo baza na gouvernement, yo nde osukisa bomoi na ye mpona nini? Ototia ye limite. Mesikani. Na nkombo na Yesu okozwa ye limite. Mama, mama te, esila na moto oyo. Elikya na ngai natiaka epai na Nzambe, mpo Bible elobi baoyo batalelaka Nzambe moya bayokisa masoni eyali te. Ye ndenge aza wana akosala na gouvernement, akosala babrase nyonso mpo basi. Modero luka soki otimba na ngai mona tindi luka soki. Nzambe, yo meka. Papa, ozosalela mwana baprojet. Betanga yo modero, meka. Nzambe, bomeka. Kato oyo nazopekisa na boy bato boyaka nana boyaka tata mona na moto oyo bavagin na bino moko mona na biso boyebi ye na batolaka ye, kasi tata oyo alobi te yambo ya akuba aboma mona, abengi moto oyo asalaka na cimetière mpo asala mona tombo bomona yalinga asukisa bomoi na ye. Asali nini? Mais papa, papa, eloko eloko bakokanga yo na sens te. Moto projet ya okunda ye eza na sens omona yango. Yango oyo akufi. Asali aza bien, aza na makanisi, asali. Okomoni femme mwana te. Te, eza moto aza vivant, aza mwana yo koti. Yoko ndima te, ngai nakufi, mwana okunda ye. Atanga kasi na ye aza mayele. Problème aza na intelligent na zaze. Problème eza na mwana aza kizengi, aza na mayele te, alors que ye mutu na ye ezosala eloko. Eza défaut epani eza ka taille, mais taille elobaka eloko. Olinga moto aboni. Pourquoi pas? Soki atangi na ye, aza mayele, aza na bagage na ye na olinga ye, eza na problème te. 10 abali, 10 abali, oncle mpe ye wana na dossier sika mpo na nini ye te? Je suis le premier fils, hein? Attention, ne faites pas ça. Je suis le premier fils. Nga tia honneur, nga tia honneur te, emabe. Honneur na na tombo, hein? Najo olongwa awa, ngai namona na ngai. Oh papa, ndenge nini? Najo akende basi bana na ngai na bino moko. Yalinga limite mwana mpo na nini? Lukela ye mosala, tellement atangi na ye bien, mpona ye atangi, atanga na koyede bino nakolukele mosala. Soki lelo abandi kosala, okokamwa bato babandi oya na nsima na ye. Lianzanga boma ngai aodiskutele yango mpe abi soki ngai nakufi, bino tokunda ye nde nakunde à l'honneur. Yoka Marie Jeanne, bavagin bino moko boyoka.